eza ndenge wana. 5 mois wana papa Tukemboso azali wana, atango wana azalaki nanu très jeune papa Tukemboso na papa Bobe musala bapesaka bango nde yango wana. Yango topesi nzela na bato ya presse po ete bakopesa biso maloba ya papa Mfumalomo papa Dangenda Kuntima ndenge alobelaka yango. Esika wana alobaka ete na ntango wana po ete tokoka kozwa bomengo oyo tozali kozela ntango bateyi toyoki te tokokoma sikoyo na tami, tokozala tamize oyo basalaka diamant. Soki diamant ekomi na tami oyo ya mabe ekolongwa, ya malamu nde yango ekotikala. Yango topesi nzela na bato ya presse bapesa biso maloba ya papa Mfumalomo. Onkumbie tata mwana mpe elimu santo na bande kumimona ete na komina niongo na binu niongo ya ndenge nini soko na kumbisi binu esika ilakate ekomina bisu pasi puana kutiola puana makanisi ya ndenge na batu ndenge bazala kubongisaka malamu de mutuana soko dobomi ete mwanyiza lite ba mama batata ntango susu makamususu mazala kusaka bino pasi makamususu ozaye kulubaka batu ezala kuchiaka bisu mwa mubulu soko tolandikaka maoyo batu baza kulubaka ya solo mingi pamba tena wakaki mwana omwasi moko alobi me papa mokolo na lelaki tata moko pe tozalaka na ye alobi me bino bozali zoba pani bolela soko ya kofi azalaka te ye moko ye mpe mundimi alobali kama ndenge wana mwana mwasi wana alobi yo yaki pote obongola bisu tojunga na kati na ilanga na yo baswanaki makamba kumaki mwa ndenge mususu kasi malgré kata wana senga kabulimbisi kasi kubaki soni na misu na mwana mwasi wana pamba te yepe akukaka kukanga mutimba teke kulube ngono batu mususu batu wana batu tata wana elembo na kopesa lisese moko na wakaki eleki mwa poso mibale zaleka kalisese me soko tokena yango musika tokanda kukundula makamu mususu na kati na lisese wana lisese yango izali boyibi na ndenge ya magorodo ndenge bango bazalaka mwami ya ndenge na ndenge pia na Kongo tobengi ya mususu ngwanga ba mususu soti ba mususu mbelelelende ba mususu tobengi bango soko ono ba mususu tobengi bango mpangu etc. bazalaka na bankumbu ibili oyo na ndenge kulubila na Kongo tolubaka ngo ono bien wono moko avwandi mingi abalite mukolo mususu bakutani na wono mususu alobi malamu ndeto balana wono wana alobi très bien na sebele mingi pamba te ngape na balakate yompo balakate to bala basalili bala na bango tango basalili bala nzambe apesi bango mwana bango mibale bini moko boyibi miso na bango ndenge ikuzalaka yosu tuna libanda ya minene sikasikawa mwana oyo bango babuti batala miso na ye munene ekasi mwana ndo bisu ndenge nini oyo mama atali kasi yo mama ndenge mwana oyo tobuti miso munene boyo ndenge nini nakani sizali malade
sikasika wa tate de susa lubi aya solo misu di banda boy ndingi ni boy makamba ngo itungu si bango penza na mwasi na mobali na kati na ndako muke balubi malamu ndete lukanganga ubeto kena na bamunganga basalisa mwana bakena bamunganga bakamba tikisi chia kamna misu na mwane moyika kate sikasika wa decision bakamati alitoka ina nda kwanganga bakena nda kwanganga esinga wana ndi na sika kimingi lukula mwana muke tangu bakumi na nda kunanganga boyeli mpana nini ndo mwana na bisu abandi kubela banda mukolo ya butamaka maladi nini kasi utale misu na yete misu na yi nyonso bimi di banda alors bisu zala ko kamwa nganga atali bango mibale atali mwana alobi nakuzwa musolo na ngaye azana ngana likambote akamati ban ale avandi si bango akamati kabaka tala alobi sikasika wo bokutala akamati tala ya kabakata achidi bosona bango botala kawe kasi soko bo kina beti ngunga bofungula misu bini nyonso tu abie na tata akamati droite na ye abwandi mwana batie na kati mama akamati gauche na ye afwandi sikasikawa nganga kesi alobi bo ndenge bosi bofuti mbongo na binwe sikasikawa bokomona ndenge nini maladi ya mwana na bini kusila attention abeti ngunga nge soko na beti ngunga bufungula misu bini yoso tu tango abeti ngunga nge bafunguli misu botala na tala tata atali misu na ye lolenge moko na mwana mama mpe atali misu na ye nyonso tu ibimi di banda lokula ya mwana alors sikasika babende kutunana ebongo nani mutazali maladi donc bisimisa tutuzana maladi moko nganga lobi bomoni ndet solo to moni nani mutazana maladi nde bisinyo tutuzana maladi moko sadiri na kokana musika te soko na developer likambongo ya solo boko na kukuta na likambuizale kuleka na mokolo malelo sikasikawa batu wana balibika sibisu za lizoba donc misu na biso kuzala kaka munene lokola oya mwanda biso kanisa kande ya ye eleka kimunene mama tata mwana na muntu bakotea kai na masese lisese wana na kudevelope yango mikolo mizale kuya pona nini to 19 na likambo nganga tokenda ke ku benge ayeye yempa ye na kabaka tala fungola misu na bini yoso tu soko na betungunga soko kangi misu oye ko yela yeya bango bakanisa katangu suto kuzala bavere alors malamu de tango ku betungunga bisu mama ke bakokwe nge mwana dia koko munakabu bunabo kange meso wendelele ngate papa kitisa mutima mama kitisa mutima ngunga nga bango so funguli misu makasi bango misatu bazali misu ndenge moko kasina mutazala kina maladi bakendela kina tina na mwana basali dépense belé sikasika watango batalile bango misatu bazana maladi ubizana yango maladi te balobi pesa mbongo na biso nganga lobi binu buzali zoba najungi sabe no mbongo oye kopi na mabenga nangai ngana ye kuluka binute
bino moko boyaki e bato ebele bakondelaki bapesaka bino bakisi ndenge na ndenge mpo ndi bobikaki te eza na yango maladi te kasi ezali kaka ndenge wana ne nzambe asali bino likambo yango ezali likambo monene batata na bamama lelo oyo tobandi komonaka lisese na ngai ya 1970 totala kaka esika tozali kozwila eloko moko eloko nini ezangi ntango oyo nini yave batata na bamama eloko moko ezangi sikaseka wa mbula Sular akendaki kumela na ye masanga akei kutumba moto sikasikawa zamba ya baninga nyonso tu esili nye tata wana azalaka na ye biloko ndenge na ndenge babatilaka balapin baantilope baléopard balion biloko nyonso tu wana bizikaki na moto sauf muta mutu tutu ndenge abongisaki ndako na ye kasi likambo moko ezangaka bondimi soko ezangi na bijalili bondimi wana ezali bondimi ya lokuta tutu mutu na mayela tanga wanda mukolo mususu ayayaya soko batumi moto wana ngana kukima na ndako na ngai akimaki na ndako na ye kasi la fe na ye monanaka pamba te azangaka mayele bolingo mibeko misala tozali kopesaka yango mokolo na mokolo pamba te ezali ntango na yo yango wana soko nazali kolelaka tokota na banzela ya bato mosusu te totambola na nzela oyo totambolaka bato batioli yo bato bafingi yo bato bamenase yo kasi pamba te omemi solo nzambe akosalisa yo kaka donc esika wana batata na bamama makambo mazali kodila yo na nsima oyo tozali yango ezali kaka bobandeli tozali kokenda na l'an 2000 makambo nini makozala ayayayayay période ya triage période ya komponama papa te kasala soko ozali wana papa te kasala azali seswa setu seswa bana sesolo ezali lokola ndoto nzembo ya kala tokoyembaka yango lisusu te emingi mpe ondiri tosi tobusani yango bolingo mibeko bolingo mibeko misala
makambo maluba makana yango banda kala kasi bele tango tuzala kopesa confirmation bolingo mibeko misala makambo si baloba makabanda kala nimpane ni tuzala ko kujila bele tango yo dikambo na dikambo ezala kana tango yango ya solo tata na mama ya digorolo mwana na bango misu munene kasi bazalaki komitala tene bango mibali lisusu misu na bango ezalaka kandenge moko na mwana kasi bakendeke na nganga tokuluka banganga ndenge na ndenge oyo penza kozala arbitre ayako arbitre bisu elikambo ivwandino na nkata uza kuluka kasika kwenda kuluka nganga tumbangise oye c'est-à-dire ndenge bakulubaka na biso kukufa misu ezali vraiment mawa arbitre nayo ezalaka kaisika wana kasi yo lingitika akenda ko azalanga arbitre pote akatilanga likambo merci c'est de mon nom. Voilà makambo mazali kubundisa bisu na kati na mikolo oyo mawa ya solo makambo na makoko mwana na kati na mukili mwa bisu mazairi te pamba te awa de izalim na makambo manso kasi kawa soko kiba radio mususu ndenge bana na ngai na Canada ba telefone nga na lelo na butu bango balubi papa tozala kutala ka ba image ezala koleka na mbuka na binu ya kisasa balakisi bango bibembe mususu bangulu baza kulia ka bango na kati na balabala na ibite soko bomoni makambo ndenga wana pate ba minimiser bisu de telenano bango wa 5 ki indépendance soko bazairwa baza koleka kuna na balabala kuna na Canada soko bomoni vous êtes zairwa oui zoba malheureux que vous êtes. Vous venez fuir ici. Rentrez dans votre pays pour qu'on vous tue comme un cochon. En Zambia, bana ba moni mawa, bana ba leli. Ya solo. Nzambe na bisu akubongesela bisu kaka. Kasi pambate tozali ligorolo bisu na bisu mazana ribanda donc nganga nalobi nanga likambute mutana moto kaka banda ko mite moko iba nani wana ligorolo etala yango nani wana enganga wana nani donc c'est quand on a tout qui s'amène na bino botia na mutima na bino dikolo te papa tangu susu boye papa lelo naza kubundela kama kambo ma réhabilitation ya papa pambate ndenge esi salamaki metosidi sina nute pambate dossier complet ye na nute yango na tuza kubunda nango itu mapote to bapesa bisu dossier na bisu moko bakupesa te il faut bakonjika kabaluka nani mokonji oyo baleki na tina lobi na bango nyonso tu pambate yango izali officiel il faut dossier wana peut toujours yango officiellement yango tuza kubundaka alors soko bokinde na kaina nsele na ka kumandie ou bien na ka kulubari kamo de kamo nangai wana soko ba pesinga ina satisfaction te ezala mution so kuzala makonji na kada kutungusa yipo na iloko wana na badaki lelo te depuis 61 baladi bosi na kene kina putu première chose na sene kina le roi Baudouin ezala ki dossier à papa na 61
lelo d'ailleurs ezali le 27 octobre 1991 mokolo oyo mbala liboso natiaki lokolo na ngai kuna na terre sainte na Israël lelo le 27 octobre. Avant de nakende kuna nasengaki liboso dossier papa na 71 bi 71 nasengaki yango lisusu na 81 tokendeki na putu na bamusicien na bamama mikala nasengaki yango lisusu esika tozali na 91 yango nazali koreklame pamba te ntango ezali koleka mingi balobi na ngai bato nyonso tu basalaka condamnation ya papa bango nyonso basi basila bapesanga dossier yango nde tozali kobundela barehabilite papa makambo na biso masi masili ndako na biso ya mokoto kobanga na bino te soko papa kolutu ayaki nde tosi tokoti yango donc likambo ezali lisusu te sino maoyo nyonso mazali koleka tokitisa mitima pesa kaka mabondele makasi po ate tolonga na yango tokolonga na biso kaka tozali na nyongo na motu te na sidisi sika wana mpamba te mokongo mpe mosele mwa pasi nakayi kosele pose ale okokomase défilé naza kujunga kaka sikasikawe tokani Kimbangismo oye, Nkamba oye, tolandite, to retenir makambo ebele kasi elaka ya papa Mfuma Ndongo papa diangenda kuntima na datu wana ya lobiete ya yambo makambo nyonso ekobana na ane nini a partir ya l'an 2000 bilaka ya papa Mfuma Ndongo papa diangenda kuntima maloba na ye ebandelaki ete bato bazokoluka ntango nini papa Mfuma Ndongo papa diangenda kuntima akokufa po makanisi ezalaki ete ndenge bazokokanga banzela po ete mabe esalama te na mboka soki bapapa bakufi bakosala ndenge elingi bango kasi biso moko tolandi malamu ntango wana Zaire regret ezalaki na bapapa na l'an 2000 aye kolobela likambo ya réhabilitation ya papa Simon Kimbangu tolandi malamu ndenge yalobelaki yango e réalisation nango eye kosala matango nini matango nini 2011 est-ce que papa Simon Kimbangu Nkiangani akosala kabiso rappel na likambo wana to akosala kango te asala kabiso yango